Na nkombo na yo Nzambe Tata Mwana pe Molimo Santo, Papa Molimo Santo kasi moto matenga tokomisi yo kote yo lakisi bolingo bwa yo mpe mawa na yo tokomisi biso na eleko na esika oyo. Papa tokosenga biso bolimbisi po ete biso tokosenga toyebeli na esika ntango tokoki te solo kasi yo lobi na biso ete toya na bato na yo mpe totya libondeli yango ekomela yo kati na mboka na yo ya bule. Papa simoki ndani nanu biso tosali libondeli te iyo yebi mpe obongisaki yango na mokambo ndeli tozala esika ye tika ete kimia na yo ezala na bayeba kotambusa yango mpe na eloko yango tata po ete yango oyo olingaki ete ekoma mpe bamama asali volonté ntango na biso volonté bamama emonani tika ete mawana mpe mamonani na kati na mwa moko oyo asakotisi ngoma ya na ye kati na esika oyo to na eloko oyo nguya nke mono tata tika ete komonana zana biso banso mpe sope makasi na misala mime etikali na nkombo na yo tata Mwana mpe Molimo Santo. Amen.